Bonjour, bonjour na peuple congolais nyonso, bonjour na diaspora, bonjour na bana mboka nyonso. Na pesi bino bambote ebele na mabota nyonso epai bozwami comme na momesano. Na kanisi mikolo ebele bozomona nga lisusu te kande na yebisaka bino po na santé na nga. Nakoki susu kosalaka ba video kolandisa te. Yango tango makambo mboka ezali to alo obligé photo loba. Po biso nyonso toza ba traité. Ba faux bazali ba vrai pe bazali. Yango na yeka na ndenga makambo ezoleka kati na kati mboka na biso. Eza mawa, eza pasi, toyebi te soki tokosuka wapi menzamba azali contrôle makambo nyonso. Peuple congolais bandeko na ngai. Tango tozobundela mboka biso nyonso, congolais nyonso, ezala ba président ya république, ba ministre, biso nyonso toza utile na mboka wana. Eza te ke na ba mususu nde bango bazali soki bandenge nini, bongo ba mususu baza soki bandenge nini, non. Epa ya nzambe biso nyonso tu tozali ndenge moko. Mena kokamwa lelo oyo eza na batu mususu bazobundela na bango mboka te. Bako bundela ba leader. Bako bundela na bango ba leader. Soki leader na yo azali mutu ekolo na yo, soki asali mabe moye baloba na ye eza te osiliki. Eza mawa, eza pasi, eza soni. Na ebite soki penza Congo wana toko libere yango na mentalité. Na biso bato yo tobimi totiki Congo to ye na mboka bapaya. Makamba malamu o bapaya basalaka ya malamu. Olie tozwa yango te tozaka na mentalité kaka oyo to uta nango kuna na Afrique. Eza pasi. Yango no moni bazo seka biso vraiment partout monde entier bazo seka peuple congolais. Wana eza lokuta te. Eza solo photo ndima. Toza peuple moko vraiment biso nyonso toza bazoba toza ba conscient toza peuple moko ya boye. Yo olie obundela mabele ya mboka na yo, yo zo bundela leader na yo, po aza mu Congo, po aza mutabandundu, po aza mungala, po aza muswahili. Eza soni makasi. Na yebite makambo ezo salema na Congo. Soki ese salema na mokili mususu ou bien na ba pays mususu ata na Angola na yebite. Soki salema ata na Congo Brazza na yebite. Mais pas na biso na Congo na biso mabe komi malamu komi mabe. Tango peuple azomona clarté. Tango peuple wana azomona clarté, azana droit ya koloba. Peuple soka azomona clarté, azana droit ya koloba. Mutu soka moni clarté, mutu soka aza libre. Soka azomona clarté, ana droit ya koloba. Na makambo ezoleka na Congo clair ezate. Soki tozalaki vraiment na ba opposant ya solo na kati ya Congo mboka wana ekokoma ndenge eza wana te. Soki tozalaki soi-disant na ba leader ya ba parti politique ya solo, Congo ekoki kokoma na niveau oyo comité. Ekoki kokoma na niveau comité. Bazoboma batu. Okomona ta leader moko te ya kotelema ako défendre batu wana. Makambo ezo salema na Congo komona ta leader moko atelemi te oya ko défendre. To yoka bango tata na langage moko ke pays ezali occupé. Ale soki batu batelemi baloba, oya bimi a lobby, mutu na mutu ko défendre leader na ye. E bongo bato bazala ba leader te ba kusuka ndeni. Po mutu neti ngai na ko soutenir mutu oyo azosala malamu nga na ko soutenir ye. Ezala za mu Congo, ezala za mu tabandundu, ezala za mu ngala, ezala za mu swahili, ezala za mu luba. Soka azosala makama malamu ngai mama mungala na ko soutenir ye. Mais soka azosala makama malamu te, ou bien azali hypocrite, ou bien batu bazomona clair te, na ko soutenir te. Ngai na kotika la kozala mondimi haleluya amen te. Ata mateya wana na yoki yango malamu te na kumisa amen no ngai te.
tozala ba politicien te peuple congolais bana ya Congo bana ya Kini bobimaka na bino na ba marche wana ya lokuta te nazwaki tana nga parce que nazalaki na ba repos médical na ngai oyoki bobimaka na ba marche ya lokuta te baza koboma bino mutu akodefendre bino aza te bango nyonso tu baza nzungu moko bango nyonso balider baza te opposa aza te na mboka wana nayebi ke ntango nazoloba lelo ezala bato mosusu bakomona yango mabe toyebi bino peuple congolais bolingaka soki babeteli balider na bino maboko wana bondimi mais soki ekomi ke baloba makambo ya verité bokomi koyimayima wana etali bino botikala bafanatike ya balider ya monoko ya mboka oyoki botikala balider ya monoko ya mboka me ngai na kokontinue kodenonse makambo eza koleka na mboka na ngai mpo ngai nayaki kotika balider te nayaki kotika balider wana te nayaki kotika bapoliticien na bino te nayaki kotika soi-disant soki baopposa na bino lokuta te ti mokolo nini ngai na yo tokobeneficie ntango yo ozali na nsima ya lider ya monoko ya mboka ntango oza na nsima lider ya monoko ya mboka okobeneficie na Congo mkoloni lider wana azozwa mbongo lider wana bana ne baza bien mosi na aza bien famille ne baza bien bongo yo fanatique ya lider ya monoko ya mboka fanatique ya lider ya monoko ya mboka yo okobeneficie na bozwi ya Congo mkolonini otikali no fanatique po aza lider ya monoko ya mboka ngai jamais soki to soutenaki ba vérité des urnes parce que ezala Martin Fayulu mutu a gagné ki ba élection wana yango moni biso surtout tozalaki sima na ye lokola ye moko alimbisi Félix c'est que vérité des urnes kena mai alimbisi Félix tango ya alimbisi Félix cela veut dire yena Félix baza suna problème ite makambo esili sikoyo ngana yo tokobunda nini ngana yo tokobundela nini parce que ye moko alimbisi Félix vérité des urnes tokolandela ngo lisusu te bakolobela ngo lisusu te sikoyo ngana yo na bato bavotaki kuna na baprovince nyonso batikali banani sikoyo peuple congolais pourquoi tokozwa mayele te tokokoma mayele te tozalaka toujours kaka na nsima baza kodrible biso mpenza tozotala boye na misu bazodrible biso tozotalaka boye na misu Félix aza moto bakokolimbisa balimbisaka mutu oyo a reconnaître mabe na ye mutu a reconnaître mabe na ye aleki alobi peuple congolais bolimbisa ngai na mabe nga nasalaki bino nasinyaki badili na barwandais boye mutu ande ate pa ya nzambe soki yo reconnaître mabe na yo te nzambe akolimbisa yo te soki o reconnaître mabe na yo te po bible elobi mutu nyonso to akoreconnaître mabe na ye ngai nzambe naza juste mpe fidèle Félix a reconnaître mabe na ye te ndenge nini Martin Fayulu akolimbisa Félix na nyonso oyo ezoleka na kati ya mboka Félix aza mutu akolimbisa kaka boye kaka na pete nyonso alors sikoyo ndenge esalami wana vérité des urnes ke na mai mutu na mutu sikoyo aluka position soki okobundela mboka na yo soki mpo okotika na yo soki mpo okosala nini yo mutu okoyeba mpo toza na biso na balider te basalaka na service ya barwandais bango nyonso tu bazosala service ya barwandais oyo akomona mabe etali ye oyo akomona ngo mabe etali ye parce que ezali normal te makambo eza koleka na Congo eza normal te tozala nsima ya balider oyo baza na susi ya mboka te baza na mama mboka te ngala kele ozala po lokola naza mutu ya Équateur naza na nsima Jean-Pierre Bemba nakumisaka Jean-Pierre Bemba azosala na service ya barwandais bosi boyoka Jean-Pierre Bemba na monoko na ye asa aloba paye ezali okipe Fayulu kutu mutu alobaki paye ezali okipe eza mutu oyo alobaki paye ezali okipe eza Fayulu bango nyonso tu batikala koyoka ye mutu moko akoloba paye ezali okipe te Jean-Pierre Bemba awa mozitu alobi kaka ke tokota guerre na barwandais bomonaka réaction ya Jean-Pierre Bemba aboya yango o mususu ori anonga kutu natangaka ye te po aza ne congolais te
baboya yango ale leader bino bokolanda bino batu Équateur bande konanga Équateur vraiment bopanzela nga video oyo soki Jean-Pierre Bemba na mokolo wa pombo baye kuna na Équateur baye kosala propagande ya politika nambe ya ba Rwandais baye pona bino te bokozela trop Jean-Pierre Bemba za pona peuple te nyoso tu wana bapesa mutu na mutu rôle na ye ya ko jouer auti ko soi-disant batindi ebimisa batu abimisi batu bakei marche ye na kati ya mutuka na mwasi na kati ya mutuka na bana na kati ya mutuka ale peuple congolais ba mwana bango bazolanda ye na sima a préparer ki yango bien eza makambo lokuta toza na ba politicien te toza na ba opposant te oya kotika na wana poza la fanatique ya opposant na ye ya leader na munoko mboka etali ye okozela trop soki bolingi to bundela mboka na ndenge na biso moko te batindaka bango bayaka kokosa biso bino pe boza kondima etali bino nazali mondimi haleluya amen te ata mate ona yoki yango bien te na ndima tozala mibali te na kati ya Congo bandeko nanga soki lelo moninga na leki boye na ye koyebisa bino nazala ndeko nanga moko ya mwasi nyesi mwana yana nga asalaka na Vodacom azana camarade na ye intime abimaka na général moko ya ba Rwandais camarade na ye wana abimaka na kotanga kombo te poso na tangi kombo ekoya koluka ba problème na mwana bato ba Rwandais wana ba ya wana camarade mwana nga wana abimaka na ye ayeko betela nyesi na nga ndi solo mukolo mususu bazalaka hotel na bango ya epai hotel na bango sanguinaire kuna epa François Beya bavandi hotel na kati ya chambre boyebi kaka Dalila mwasi asilisaka akoboto na pouvoir ya mobali bavandi na kati ya chambre bazosolola kosolola ekomi kama makambo ya mboka Rwanda wana ayebisa fi wana alobi omoni bino na Congo boza na ba opposant te boza ka na ba traître boza na ba opposant te bango surtout bazali wana baza bango ba opposant te pe bayebi politique te bango nyoso baza wana bayebi politique te kozwa groupe wana nyoso bayebi politique te bazali ba traître ayebisi abe omoni pa na biso ba Rwandais traître azalaka te soki to remarqué que ozali traître to bomi yo omoni nani Vital Kamerhe alingaki amekango epai ya politika nambe tala ndenge politika nambe tozoyoka okabila Félix mutakangi ye Félix te mutakangi ye Félix aza innocent na kati ya makambo wana Félix nde mutake koteka Kamerhe epai ya politika nambe yango moni politika nambe akomisi ye wana mutakobimisa Kamerhe kuna ezaka politika nambe eza Félix te epa na biso ba Rwandais traître azate soko to remarquer ozali traître to bomi yo ezaloza mwana mama na nga mwana tata na nga so to remarquer ko ozali traître to bomi yo epa na biso ba Rwandais ezalaka bongo bino na Congo tellement bozala ba traître belé bolingi bongo biso to travaillaka na bino nyoso ayebisi fi wana to travaillaka na ba politicien na bino to travaillaka na ba pasteur to travaillaka na batu ya 5 ans to travaillaka na ba musicien to travaillaka na bata théâtre batu bana rôle na bango basalaka biso to pesaka bango ka ba mbongo omoni Congo tozaki bino ba Congolais biso ba Rwandais tozaki ko banga bino à l'époque ya Mobutu ayebisi abe omoni Mobutu wana bokozwaka lisusu Mobutu mususu te loba na ndenge mususu oya azaki ko batela mboka na bino Congo lokola Mobutu azate malgré azaki na mabe na ye ndenge boza koloba mais tozaki ko pousa na pembeni na ete biso ba Rwandais tozaki ko banga ba Congolais mais lelo
tomoni ata congolais moko tokobanga te opposant azate nièce nanga benga nga na téléphone toko solola abi nanga bi mama leki tala makambo camarade nanga yebisi nga boy alobi surtout na kati ya Kinshasa opposant azate soki opposant azali tozaka no bozaka na opposant moko boyoka nga ye na ye awa na ye te pona ko sala publicité ya bato mais naza ko loba ba yebisi nga bozaka na opposant moko boza na opposant moko mais to lukaka ye muko to ko zoye to ko boma ye mwana mwasi na tuni abi bo boma ye pona opposant ngo nani alingaki ko yebisa mwana mwasi wana te na masolo aye ko bimisa boza na opposant moko kaka Honoré Ngwanda c'est tout na bango nyoso wana yango moni biso to diabolizaka batu bafingaka Honoré Ngwanda to diabolizaka batu bafingaka Honoré Ngwanda po Honoré Ngwanda mutayibi ba frontière nyoso Honoré Ngwanda mutayibi biso ba Rwandais très bien ndenge ni to fonctionne ke za ye le seul mutu na yebisi yo lelo vérité na kati ya Congo na bino wana bozali na ba opposant te bozali na ba politicien te mais eza mawa tant to vanda ka to yokelaka nde peuple mawa peuple wana za kokufa innocent atunie alobi bongo bongo ndenge nini bino bolobi bino ba Rwanda bino batu boko diriger bongo mukonza mboka sikabi ya wapi mukonza mboka sika biso batu to tie wana bomoni asala keloko te parce que biso batu to tie wana to tia ye wana donc biso batu to dirigeaka ye aza leloko bomona kate partout akendeke partout soka kei to yebisaka ye aoza ko voyager kokoloba boye na faveur na biso ba Rwandais jamais koloba ngo na faveur na ba Congolais yango tomonaka boza ko yoka peuple congolais boza ko yoka place nini makambo ezali pas eza normalité mboka donc mboka ekei na maboko ba Rwandais 100%. Mutu wana lobi bozali sune loko bino ko diriger na Congo te bino ba Congolais bozali loko boko diriger te nyoso na maboko na biso ba Rwandais nyoso na maboko na biso me peuple wana kaka toyokaka ye mawa alors tant toza komona batu musu baza koleka ba ye ko salela ba leader na bango ya ba pata kunya wana ba ye ko salela bango ba publicité ke muto azali contre la muka aza satan obi ko kamwisa ngaye obi ko kamwisa ngaye takabuya po ozwa audace on le kane mission on lo ba ke batoba oyo baza contre la muka salini na Congo yebisa biso noko ni la muka zo sala bazwaki ba 3 mois na bango awa ebandaki epa ya Soriano apesi Jean-Pierre Bemba apesi soki muzitu apesi soki apesa nani na yebite sima nango basala eloko nini lamuka na bosani kutu koyebisa bino peuple congolais Rwanda wana yebisi fiya na bomoni nde bakendeke na Genève bakendeke na bango kaka po bakomplete kaka tâche ya pamba makambo nyonso te ezalaki nango deja ezalaki ya kobongama bango nyonso tu bayebaki ndenge nini bakosuka bayebaki yango na ndenge Félix akosaki ke baza aloba retire signature ezalaki nango makambo ya lokuta bango nyonso tu bazalaki au courant bango nyonso kolongola mutu te nga nazoloba ndenge bayebisi ngai tanga naza komona ke batu mususu baza ba conscient bazoba moko boye batu moko boye po soko olobi mutu aza zoba oyebise ke oza zoba o mama munga na fingaka po bino vérité koma kofinga bokokaka vérité soki touche yo olobi bafingi yo te nazoloba vérité eloko ni lamuka esali nini Soriano na bino asali nini Jean-Pierre Bemba asali nini bango nyonso bamuzitu banini basala eloko nini yebisa biso lobi bato soki mutu afingi lamuka aza satan yo noza satan munene parce que okendeki kosoutenir mobali na yo fali oyo aza pede satan oke kosoutenir ye ozwi bamusicien na ye ya fali na badanseuse na otie na kati ya ndako soutenir
conseil ya ba Rwandais ofingi biso diaspora olobi ke combat ese sila nango eza yote alelelo zongi na media na miziki kaka bino boyaka na mokili oyo bokende na miziki esimbite na basireni de zone bino boza nango aloye nango na kati ya oye nango na kati ya makambo ya Congo bino boza so Congo ngo eza nani Congo na eza ya ba leader na bino mabele ya Congo eza ya ba leader na bino donc soki batu bamoni clarté bato yo fingaki bango wana kaka bango wana batu basutenaka Martin Fayulu bango batu basutenaka ye koya Martin Fayulu batu wana kako yo fingaki bango batu basalaka propagande et soki bamoni clarté Martin Fayulu aza lokola président neti Macron awa kutu bazo finga ye Macron kutu baza ko dessiner ba gilet jaune baza ko sala tout et bon Martin Fayulu soki balobi na ye azali président ya batu nyonso tout donc bino ata leader azosala akena mbeba otika yake na mbeba kaka po yo nde mutu olingi ye koleka kutu na fami na ye yo nde olingaka Martin Fayulu koleka batu nyonso po bato bavotaki Martin Fayulu kuna na ba province yo mtotindaki bango bavote yango na ye kotuna yo donc Martin Fayulu ndenge aza wana loko aza ne sous président te akodirijaka nde sous Congo te ti 5 ans ekosila donc ndenge aza wana soki aza leader soki likambo moko peuple amoni clair te aza na droit ya kotelema na Martin Fayulu te donc soki batelemeli cela veut dire balingi ye te tango bato nyonso tu bazalaki nsima na ye wana ezalaki problème te soki bato bakomi contre ye bakomi bato mabe soki bamoni clair te bakoki koloba te bato bakoki koloba te eza mawa eza pasi bino bo continuera kaka olalo lamuki okamati poudre belo tondisi nelongo ju ba crayon mineno tie okomi lokwa sirene aloleki oya kofinga batu satan yo nde mutu za satana ya munene yo za su mutu moko ko koleka na mediate okoko tala omoniko esale loko moko te meto ko suka mabe to sala ba leader te o bana susi amboka te donc on va soutenir ba Rwandais Hippolyte Kagame ba na kati ya Congo ba Rwandais ba na kati ya Congo ba ye ko diriger Congo ba ko pesa bango pouvoir pour avoir pouvoir na Congo faut que na Rwanda bango nyonso ba ko salela ba Rwandais ba ko diriger lelo bo komisa Hippolyte Kagame congolais bo koma ko le bazali congolais so ki Hippolyte congolais Roubert pas congolais Jeannette congolais, Moïse Ouarungabu congolais, bango groupe wana ba Rwandais yo soto ba koma ba congolais. Likolo ya ba mieti bazo pesa bino. Likolo ba mieti bazo pesa bino so ba pesa ba leader na bino ba leader ba pesa yo 500 600 euros alo saleli e jalelo. Eza soni. Mwana mboka lokola Jean-Marc Kabundi. Rwandais ba pese pouvoir ba matise likolo punda pe baza ko filmer Rwandais bonyoka Rwandais Rwandais Moïse Ouarungabu Rwandais Bisengimana Rwandais ba telemi na kati ya kingakati soki place ni bazalaki Jean-Marc Kabundi likolo punda pe bazolo bananko omoni pouvoir omoni pouvoir so ba pese bino pouvoir omoni pouvoir ndenge ezelengie toko bwaka ngwana ba réseaux sociaux yokolo mboka Jean-Marc Kabundi soni makasi na obo sali na Congo ba leader bazate bo mata bo kita bo salo bokoki ko sa toza na leader te ngana ko marcher sous ba mona nga te nazali clair oya ko sala malamu na beteli maboko oya ko sala mabe na ko loba bino bo tikala na ba leader na bino bo betela ka bango maboko bobetela kabango maboko bokumisaka bango oyo ke eloko moko ekosalema lisusu te bakomi lelo ko préparer 2023 yango moni bachange baje bakomi kobimisa bato Jacques Herbe bakomi kobimisa bato bakomi kokende kosalela Hippolyte Kagame bacampagne partout okomona bango nyonso mutu na mutu akopose candidature na ye
oyo bayebi ke bakoganye na bango te tant que Rwandais bazawana. Rwandais bazawana bango moko Rwandais basi ba préparer mutu nini oyo bango bakotia. Basi ba préparer mutu bakotia. Soki Rwandais batie mutu boye bakayango. Ezala lelo Rwandais aponi Jean-Pierre Bemba chewana. Ezala lelo Rwandais aponi mutu yo soto akopona chewana. Ezala faveur na biso ba Congolais te. Congolais fungola misu tozala ba leader te. Naza ko bondela bino na kombo ya Nzambe. Topi mana makamba ba sentiment ya ba leader ya munoko ya mboka. Toko souffrir. Vina biso mobimba. To bundela mboka. Tobi mana makamba ba leader o aza mutu ekolo nanga o aza mutu parti ezate Gentili ngobila bomi batu nazando munene bomona leader ni na bima a défendre peuple wana boyoka bango baloba te loko marche uti koleka o ba bomi ba militaire wana ya IDPS bana wana ba bomi ya IDPS wana basa ba congolais bana wana ba bibi po ba revendiquer droit na bango. Ipolitika nanga binisa bana mura babeta bango masasi boye oyo mboka ya ndenge nini ale bolo batozana ba politicien tozana ba leader tozana ba opposant bazali te babeti bana wana masasi bino basubayoka batelema opposant moko atelema abimisi batu babeti batu masasi le azate kaka lukuta bazako kosa peuple bobima lisusu te bobima na bino te bokamatelanga video bo panza bana kin soki leader moko aye alobi na bino bobima na bino te bakoboma bino bokosila bana na bango bakokufa te bato wana bazako kufa na pasi bakodedommage mpe bafamille wana te bakei na bango pamba mutakolobela bango aza te babomi bana wana ya IDPS boyoki soi-disant ata président na bango aza na pouvoir alobi ata ate ata ite eza mawa eza pasi tango toza komona batu mususu baza kobima bole ya bundela mboka ya aza kobundela leader aza kobundela mutu amunoko mboka eza mawa tokanisaki na Congo ko tozala mibali na Congo tozande bana ba mama botelema biso ba mama to telema Deborah telema ka longaka Esther telema ka longaka tozana biso na mibali te toboto la bango ba pantalon to pesa bango ba jipe na maputa balata eza soni eza mawa gouvernement wana bango sanguinaire gouvernement ya pata kunya bayebi politique te Rwanda na lobi na Congo politicien azate ba faux politicien bayebi politique te kaka mbongo bateki mboka na bango likolo mbongo bakendeke kuna na Rwanda bino bomoni bango bakendeke Cameroun bomoni bango bakendeke Gabon bomoni bango bakendeke Centrafrique bomoni bango bakendeke ta Angola ya pembeni bakendeke bango kaka soka ke Rwanda te ake na Uganda pa ya Museveni donc bakendeke eza soni lelo penza ko naza koloba eza soni soi-disant ba opposant soi-disant ba politicien ba leader bozoka soni te webi ke soni na basi na bino basi na bango bovandi na bango na bandako boteyaka bango te yo penza congolais ya mama na tata mais pour au pouvoir ok et pas ya kuku dendo wana ya Paul Kagame pour au pouvoir comme ta ministre Paul Kagame ndem mutakotina siko politique nambi pour mutako diriger Congo za Paul Kagame nzambe moyo bako kumisa bango ba eloko te tozana biso na ba leader te bango nyoso tu baza corrompu bango nyoso tu eza na assemblée eza soki na parlement bango tout bango nyoso tu basalaka na bango basalelaka ba Rwandais abotoli Congo na 100%. Rwanda abotoli nyoso bateki ba terrain nyoso bakangi biloko nyoso peuple on aza ko souffrir mutu akoloba za te
bazako boma bato butu moi tongo poko ko yoka bangote bosi bayoka la munoko Jean Pierre Bemba bimisa ke payer za l'occupé bosi bayoka e akolobaka yango jamais discours wana payer za l'occupé balobaka yango te po ba yebi ale bakosaka peuple bobima te bozela mukolo soulèvement populaire ya sole ko salema na bino soi-disant ba journaliste oyo boya ko komela biso ba journaliste na poto awa oyo na Congo tikala ko tanga ki journalisme te bo koma par jour faut osala 3 vidéos osali na tongo osali na midi osali na pokwa po ozwa ba vie na fin du mois YouTube afuta et koma moziki na poko tie titre oko yoka te bakoloba ta bakama malonga te ale batu baza kobenga na telefone ale ba vie eza kokota na fin du mois ale YouTube est-ce que ba tourner la biso batu abongo bakolinga komba esila batu ya modèle wana soit disant ba journaliste place nyoso to kozala ata na nzete po to komi na tango vérité ngata boyininga je m'en fous ngana solo ba vérité po nzanga Nicolas sotala biso ndenge tozo bunda bitumba oyo nzanga zotala biso ndenge tozo bunda bitumba oyo na tango osali vidéo midi osali vidéo na 20h eko sukisa chaque jour mikolo nyonso bosalaka ba vidéo me makambo malonga bolobaka te bodenosaka eloko malonga mpo na mboka te ekomi moziki mutu na mutu na groupe na ye eya mawa eza pasi eza so omoni Congo eza ya biso nyonso mutu nyonso na droit mutu nyonso aza na droit ya koloba mutu nyonso aza na droit nga nayaki kotika politicien te nakotika leader moko te adondwaka nga nabetelaka ye maboko nakumisaka ye non nga na droit ya kobénéficier batu nyonso tu bana droit kobénéficier oyoki bino bovandi wana bakumisaka ba leader ya baminoko mboka na bino botiaka banzemba minoko mboka na bino donc ekomi donc po nyonso to na nini na fin du mois YouTube a fouta peuple congolais peuple ya pasi peuple ya mawa peuple ya pasi peuple ya mawa bayeli biso ba vaccin lokuta tomoni ata politicien moko te leader moko te atelemi alobi baboma Roxy Chimanga na masasi muto boye biso sotu tozomona baboma Thérèse Kapangala opposant za te na mboka wana bomata bokita opposant za te eza mawa pona biso peuple congolais eza mawa bakoseka biso oleto lukato kongola ba mbongo to somba ta lisasi moko to lukato bengana ba politicien bango bazo bimisa batu Jean Pierre Bemba mbibisi batu batambola pacifique ba Rwanda bazo boma biso butu mo itongo pokwa bango bakoti na violence baboto limboka na biso na violence mais bango bako bimisa batu na pacifique ba bimisi batu batambola ale na pokwa bazo na bango na bandako est-ce que peuple congolais bozo raisonner te bozo mona ngote ke bazo kosa biso ale tozala kana tobetaka maboko na batu ya ndenge ona balingi Congo te bango bazako kende kozwa million butu ba okenda bango na kingakati na ba telefone bazo solola ale biso totikali ba fana kwiti oya kotika la fana kwiti taliye na leki na nukote wana yango na ye na nukotuna na ye na nuko ate nzambo za malamu omoni vérité ya kaka malembe lokuta ekena sincère mais vérité ya un escalier malembe pas komi ale eyebani na kasi peuple congolais bato ebele boso kolanda papi geni na Tchura Mboma boso landa makambo Tchura Mboma za koloba bomoni place tokomi bataliba eza mawa tikana sekana na tako seka eza mawa eza sonia te peuple congolais yango tozolo bandoki ya Congo azaka congolais ye moko est-ce que vraiment na ngina tuna vraiment batu nyonso to bokone ko soutenir Félix est-ce que penda bino bolingi mabele ya Congo bolingi Félix bolingi famille Tshisekedi
mais Congo bolingi na bino angote kende nango na maboko ba Rwandais eza mawe eza passe ya mawe ya passe bataliba yango toyete bo finganga na ndenge ya mukete bo salelanga ba video na ndenge ya mukete bo loba bo kosa ba lokuta yango na yelelo ezangate za chura mboma bobima boya bosala video contre chura mboma totala bino soki boape abasi ya solo boa mibali ya solo bobima boya ko contredire chura mboma na makambo ya lobi na ba verité azoloba boyati ya soni banda chura mboma banda ki koloba ako sala ba video pa papi gen to tikali komona bino ta mutu moko te aleka atuta tolo aya ko ba o chura mboma yo alobi chura mboma alobi bomeka ko bimisa na ndenge bozali ko kende ko loka na butu na nombre bato bolia chura mboma alobi aza prêt ya ko bimisa tout et ya soni bomoni place bosuki bobima bolobati Fati beta bokomi na suka ya soni ya mawa likolo ba 300 €, likolo ba t-shirt batia elongi ya Kamere, batia elongi ya Félix o préféré na yo o trahir mboka, o trahir mabele ya Congo bozwi eloko te soni. Mama Mungala tala yekuna tala bolinga nini soki nga na yeko sala video naza loka ba journaliste na bino ba peti kisaka ba poudre atie ba crayon minene ba rouge à lèvres moi si fois za la naturel nga na lingaka na yebi maquillage te na linga otia maquillage te na yaka ko sala naturel na lingaka ngote oyoki. Mama Mungala tala yekuna elongi mabe mutazaka elongi mabe azaka netinga. Mama Mungala tala yekuna bo kamati bo sali ba video lokuta boye a na lion bo futi batu bambongo bo kosa asala boye a escroquer boye sonye batali ba sonye churambo mabimisi nyonso na poasa churambo mabimisi na poasa bo bimi zero banti valeur. Nga na ko trahir mboka na ngai te. Nga ba ko corrompre nga na 300 € te. Jeannette a son jet privé. Jeannette na ba société. Jeannette aya na mboka na biso makolo ngulu. Alenga ba ke corrompre nga na atakutu na 100,000. 100,000 na ko sana ngoni. 100,000 na ko sana 100,000 eloko nini? Parce que na sina simba yango. O ba yebi oyoki nga na funda hotel Sofitel ba futa nga mbongo ebele na moni eloko na sala na ngote oza koyoka na moni eloko na sala na ngote na funda Sofitel batu ba yebi a na lio na funda Sofitel ba futa nga mbongo ebele 100,000 na ko sala ngoni pona ke ko trahir mboka na ngai likolo 100,000 ba pesi bino ba 300 ba pesi bino ba 200 bokende ke ba réunion bo sala ka ba groupe alokuta ya ba mama Fati ya ba papa Beto ya ba mama Kingandi po bo trahir mboka likolo ya nini likolo po Félix aza muluba yo za muluba donc yo zo bundela Félix mozo bundela mabele ya Congo te lelo to suki wapi muninga na bino bozaki ko kende ko sala ba réunion muninga na bino bolokaki na ye bosuki wapi abibisi bino na poisson bobima boya koloba bofinga ye totala bino nyonso ba maître Dona o mususu nani ba César Ngadi ba meta boleka tolingi tomona bino na video tomona bino na video bino nyonso o mususu akana Suisse mo soki era oyo mwasi abengisa ya finga kabatu ye kutu ana mwasi ya vilaine na ndaku abimaka na ye te bakende ko bala ye na Congo abomba ka mwasi na ye na sima soki era wasaka na Genève na Lausanne pardon nga kutu mama mukolo ko na leki mwasi na ye na kitoko ana fomomi na kati ya ndaku era mako leka ko finga batu omoni bino banoyo soki na lobi no za fomomi parce que yo kisa papa na mama no soni
okende kobala mobali na Congo era aya avant mobali mwana mobali avandelaka video mpona kofingaka basi musala te avivaka na nsima ya mwasi babima te Tchura Mboma sukisi bino alobi ba verite tomona bino bobima boloba soni mawa boteki Congo babobi batu na présidence 48 morts elobeli bino eloko te bamilitaire ya IDPS bazokufa elobeli bino eloko te eza mawa bomoni échec batali soni soki nga bino nakosala so ata video te zero bashise mubenga abimi zero oyo mususu soki komone wakacha akoma koloba ote akoma kobenga ba combattant boloba awa ça ne va pas boko suka bosuki bomoni vérité ndeko na bina zwaki te 15% ako diriger l'autre côté, ako contrôler l'autre côté, ako maîtriser l'autre côté. Président Nabino ya patakunya, ya sans valeur. Président ya zoba parce que aza zoba ya lokuta te ya solo. Na fini ete mena lobi ya vérité. Famille na yeba komi na mbongo. Ebongo bino. Bino ba malanda ngombe. Eza ma e passe po na bino. Yango na yeko tuna Tchura Mboma ya mawa. Oye waze kwa loba soki momoni mutu akendeke azongi cela veut dire abosa ne loko. Oye ni biso sikoyo okomi koleka na be mission olinga omi komisa yo za monene. Ngai boye nga nakendeke ba réunion ya boye nakendeke réunion na biso ba sangi. Omone loko osali oye ko tubela eza bien. Nzamba lingi batu ya bongo osali mabe après oyo seni pardon avoué eza mabete eloko yo sali wana coup de chapeau na sepeli ne loko sali mais yeba ka tozaka batu Tchura Mboma toza na eni na yo ya makasi mais avec le temps e banda ko sila po ya yo Tchura Mboma bino bozelaki na mboka e koma na niveau e komi après yo bima oya koloba vérité. Bozalaki na mboka est-ce que yo Tchura Mboma yo lingaki Congo songo lingaki Congo olingaki kota na kati ya groupe wana ba malfaiteur te olingaki Congo te Tchura Mboma olingaki Congo te eloko zoko lobiso bwe parce que okende ko jouer loko te yango mono zongi soko zo ke loko ba pesi au poste olingaki zonga te bo ba ndoki eloko yo ko sala les années ko peuple congolais o mani mutu soko aliebana na yo na suka eko tubela o Tchura Mboma sali bandoki ya Congo alebana na pra eko tubela siko eko lakisa batu ke yende mutu ayebani na ba mikonzo wana ba sanguinaire wana ba Rwandais wana Tchura Mboma eko sa neti yaza monene yenda leki yenda yebi oyebi eloko te eza mawe eza passe bino ba mibala boko ko telema na Congo boloba boza faible Tchura Mboma na leto d'esprit musika na ser na yo musika Tchura Mboma na leki yo n'esprit o esprit te oza faible Nicolas 300 euros o latela biso t-shirt ya Fachi Beton o leka na mission so tout à tolo kaka yo lelo Tchura Mboma zongi o komi koleka na mission po zo eloko te place o kendeki o ye à le peuple congolais pe le quoi ça facile à manipuler ba msuba ko kumisa soki ye Tchura Mboma zwaki place ya kendeki ba pesa ata poste ya kokongolaka mbongo na wenza liberté ya ngaka zongela bino alingati kala na position wana oko ya ko salela batu munene ngai soki na lingaki natanga Théophile Mbemba yo yebi Théophile Mbemba na kimokolo mamoni Théophile Mbemba no sako kumisa wana biso to benga ke ya Théo no sako kumisa ye balabala na bango balabala biso azamo na Petro Congo ngana mona changu ya tongo na mona Petro Congo balabala na bango balabala na biso elandi tango bali mosi na ye ya liboso ya wivin ngana na bina nazaki fille d'honneur na libala na bango mutu entraîna biso Josa
yaya wana yebinga kokola nanga Teyo Mbemba wana oza komona yo yebi na kimokolo ya Teyo Mbemba za mwana ya changu mwana masina Petro Congo biso na yeto za bana libulu bana Petro Congo bazo talanga na minito bayebi ke Brigitte azolo ba makambo solo ngana ya Teyo to za bana libulu bana masina kote na biso kuna na seba benga ngo libulu na ba ya Frank Lianza baze bele oya kukumisa na biso Teyo Mbemba yo yebi Théophile Mbemba oyebi ye na kimokolo na kijalelo na bino me wana zali vie oyo balabala na bango yangoyo baba na biso yangoyo ngana baleki na ye totanga école primaire moko na armée du Salim oyoki tozu ba certificat tozana ki ba mama ba para ba yeba to koni biso nyoso ba yaya mikolo ya Teyo wana soka landa kabi ke wana Brigitte ileke beya oyoki Ako komisara biso Théophile Mbemba ngobino boyebe pa akomi mutu munene akomi na soki ndenge nini Ako komisara biso ndenge okende ke ba réunion o ezanga tina o boteki Congo donc yo zelaki nanu batu bakufa ale oya ko défendre bango bozwaki nanu précaution te avant to koma na niveau biso to komi lelo eza batu lokola bino batura mboma ozozwa pa audace kwa koleka oya ko kumisana biso nga 2 mètres nga boxer yo oleki nani shiki ambele na makasi ba boxer na solo na kata Paris shiki ambele yo leki na makasi donc yo mona aneti yonde mtu makasi poza muloza mbinga mtu akobeta te mtu akwisa Goliath eza David mwana moko mukie ko sakana na batu te bokei bo détruire mboka bokamati bo teki mboka bokamati bo pesi mboka na maboko bapaya alo ozongi sikoyo oya koloba ke na ba diaspora mususu apart kaka odombo na yo na ba diaspora na baza corrompi boka ndenge mokuta bino soto bo teki mboka wana ok ko soutenir makambo lokuta oyo moneza solo te ala ko leka oya ko sala na bato komisi émission et pas papi ken o leka ka pomba mona ona kimonene ozana one loko nini ozana mboke kaina maboko ba Kongo me bino boko zonga ba aventure comme quoi ko sala bato ba aventure na kati ya émission o sekaka o sepelaka tala chura mboma bino bo sali na Congo mukolo ezali peuple congolais na yaki kanga pona na koloba parce que soko lobite oko tala batu musuneti bachura mboma otali kaka mobali ya telemi mais na kati ya mutu na ye loko ezate po soko zaki mayele mutu neti nga muta ko manipuler ngata tangu muta ye o mama mungala yaka to soutenir mutu na koloba te ngala ko kota nga fona kene na nzela vérité parce que wana eza mboka bino bokamati Congo bo céder yango lelo oyo occupation comme 100% likolo batu lokola batura mboma bokeko soutenir Félix na makambo Félix asali alo zongeli batu po zo eloko te ozongeli batu oya kolakisaka batu oya bisaka ngana za bowa na melebele na babesa toke na babesa 50 na yo ata olobi yango eloko ne ko changer na Congo babesa 50 na yo na ba mitraillette na yo za nango eloko ne ko changer nini ko changer eko changer na nini mboka na miniti oyo kena maboko bapaya yote mtozakolo tolukaki bana mboka tolukaki bacha mwana mboka lelo bacheli biso mwana mboka bino bakongola boyebe eloko ni bolukaka te yo yebi pasi boni yo chura mama yo pesa biso oyebi pasi boni biso to oyo pesa biso na mutema chura mboma ale lelo leki oleki po oya ko sekisaka biso batu pe bazolanda yo batu bazoyoka yo ndenge okendeki ozwi eloko te oye kozonga ale peuple congolais olebo telemela mutu ya ndenge wana bavorie moko lokola bachura mboma boye aleki aya kosalela batu baventure na yo na bakombata na bino oyo baza bakorompi na kati ya komba na bino oyo bobanda komba tango bobandaka komba occupation ezalaka na 25%. Lelo occupation komi na 100%. Moko yoka bango kaka bisa batito banda komba tala ba oyo ba yesika po ba komba ngoya ba mama na bino na batata na bino. Bisa batito banda ka komba tango bobanda komba ti lelo mboka ngo eza libéré. Occupation ngoya makasi ba Rwanda ba botole aéroport ya Njili
ekoma ya ba Rwandais makambo nyonso te komi na maboko ya ba Rwandais mais soki boyaki biso nyonso tu totelema tobenga lelo ya koya totelema biso nyonso tobimisa bambongo po tobengana Hippolyte Kanambe na Félix yo lelo tshura mbo mokolo babongo bozalaka mpe na soni te mais napesi yo ka courage po lokolo bimisali biso vérité ezali esengo mingi yango wana nayaki ka koloba nakomi na suka naye koyebisa batu nyonso oyo bolingi bobenga nga na part ya mama Océa de la presse mikolo naza na problème na portable na ngai bobenga ngai na normal bobenga ngai na WhatsApp te numéro na nga oyo aza na besoin kobenga nga numéro na nga ezali 06 na 06 pardon 07 na bandeli 07 66 66 lisusu 85 89 numéro na nga ezali 07 66 66 85 89 07 66 66 85 89 bobenga nga na normal oyo nyonso ana besoin kobenga nga oyo akobenga nga po finga nga na kotikela kutu tante na kotraumatize yo makasi po nga kote wana na kotikelo te numéro na nga yango wana oyo aza na besoin kobenga nga mutu tu aza na besoin kobenga nga na part ya mama Océan. Ça veut pas donner ton numéro. Bobenga nga yango wana na ningaki koloba po mikolo oyo naza na WhatsApp te na problème ya téléphone ba mama ebele bobengi ngai bato ebele na ba commentaire na talo mama Mungala te na yo ebongi opakoli nini nango komisi te na yo kitoko boye bandeko na nga oyebi ke biso nyonso tu basi ya ba congolais mingi totiaka mwa ba produit ebetaka biso ba produit ebebisa biso bilongi nga na pakola na nga sous produit te natika produit kala tango na moni elingi ebebisa nga na tiki bandeko oyo bobengaki ngai tala eloko oyo ebongisi elongi na nga ezali yango oyo ezali gel douche ya Lord Light oyo gel douche oyo ezali mafuta crème ya Lord Light oyo ezali lokola oyo tozalaki kopakola chile ya kopakolaka awa epai batashe ezali epai esali yo mwindu na pokwa soki ozwi ga na yo ezali unique maka mpona elongi eza ya nzoto mobimba te parce que tala ndenge ezali soki olobi otiango na nzoto mobimba kowumela te oyo gel douche oyo otie ndambu na ga oniki yango na elongi bandeko nayebisi bino bomeka yango bokondima nga nazalaka moto ya bagrese soki otie nga bwene elongi okoyoka bagrese nyonso esili ngai bagrese esili nga na elongi otie ndambu na ga oniki na elongi nokonika makasi to oniki normal kaka mpo na elongi na nzoto na yo okoki kosukola na gel douche mosusu mais oyo eza uniquement mpo na elongi ntango okosisa kosukola yango ntango opangusi nzoto nopangusa elongi na yo ozwi pomadi oyo eza mpe kaka mpo na elongi eza na nzoto te na nzoto kopakola na yo mafuta na yo mosusu crème na yo mosusu mais oyo eza uniquement kaka mpo na elongi uniquement kaka mpo na elongi oza kotia yango malembe bandeko komona changement Lord Light oyo ezali kaka na pokwa soki olingi olala ntango okosukola elongi na yo osukoli nzoto no na pokwa osukoli elongi na pokwa ozwi oyo ofongoli yango oyo yango mpo esili ofongoli yango ozwi mwa mai wana ndambu opakoli place oyo
epai produit ebetaka biso opakoli yango me kosilisa mai nyonso na elongi te otiki mwa ndambo ya mai na elongi opakoli oyo malembe okomona eza kokende vraiment eza kobongisa poso moto akosa bino te na ndenge ya moke eza kobongisa poso bomeka yango bomeka produit oyo eza misato oyo pardon oyo ezali gel douche yango oyo Lord Light eza gel douche mpona kosukola elongi oyo ya mibale oyo ezali crème ya kopakola na elongi oyo ya misatu ezali kaka na pokwa nde nayebisi bino soko osisi kosokola opangusi nzoto na yo pangusi elongi me na elongi kosilisa mai te tia oyo place batashe ezali okomona malembe surtout na biso na batu oyo bapakola produit ya hydroquinone oyo ebebisa biso bilongi na hydroquinone ebebisa elongi vraiment na kosenga na bino bomeka yango nga mpe natiaki tembe ntango batindeli ngai yango natiaki tembe me lelo namoni resultat nango eza bien bosalela yango bomeka produit oyo bomeka nini oyo eza produit moko naturel vraiment bokosala eza kouta na Texas epai ya mama tete ekouta na Texas epai ya mama tete me awa na Europe eza ka na Belgique na Europe eza na place mosusu te nayebi te me nga awa na Europe nayebi eza ka na Belgique na Bruxelles epai ya mama Kiki mwasi ya papa Patou mokonzi ya Kalem na Bruxelles epai ya mama Kiki mwasi ya papa Patou mokonzi ya Kalem soki bobengi kuna nde bokozwa ba information nyonso numéro ya telefone na bango ezali 0032 46 63 43 630 na bandeli lisusu 0032 46 63 43 630 ya mibale ezali 0032 46 548 45 98 98 na bandeli lisusu 0032 46 448 45 98 pardon 98 biso na France ande tobengaka na Lyon po ekoya pe na Lyon awa na France na Lyon ekozala epai ya Mami Monga epai ya mwasi ya Mongali Mami Monga numéro na ye ezali oyo aza na besoin nango na Lyon obengi na 06 01 82 91 75 numéro ya Mami Monga 06 01 829 91 75 06 01 829 91 75 bobenga vraiment napesi bino numéro ya Belgique bobenga epai ya Kiki na Bruxelles mwasi ya papa Patou mokonzi ya Kalem numéro na bango ya portable na zongeli lisusu 0032 46 63 43 630 wana ya liboso ya mibale ezali 0032 46 548 45 98 98 vraiment bobenga bomeka mafuta oyo bokondima
natiaki tembe menga moko na moni yango. Na moni yango. Vraiment eza ko bongisa poso na ndenga mukete. E ko silisa ba graisse. Bo meka bo benga bino moko boko mona resultat nango. Yango na yaki kaka na sukisi na sengi bino. Merci. To komi na mbala ya sima.